motema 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 nanga ye komi de bonza menanga yo motema motema e komi sanduku sanduku ya magambo mokili yeso pasteur Joseph Kakese nasota mbala na susi ya bisabana aseka plasokela na magambo na mutuna ngayo yeso oeza na tongo ya kolena soka soki motema na kapena koko ya mususu ya kose mutu alelaka mutu akangaka bandengo na ngayo yende asekisaka bilongi oyo eseka kana sidi mwano ya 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 sede la merti mudike nike la ngongo ke mabushi chante en pleurant Matiri malaku malaku ebanzami wanyo Wangu kwa china mani Anishira mwaku tubula muka na mwanyo Biso jibi jibi kweka mchaji puku puku Mupanga waku wajila walu zami wanyo Oh motema koma depo Motema sanduku Nana kwa kibotala ngayo Kasho kieriki baforma yo gangai Kilima, l'ingénieur de son, Off Zambia. Soke zame ya kulpa. Oh, pourquoi ma tigre abandonne zame nangayo? Wana nini wotigi nga iboye? Papa Christian Chimanga nanami. Oh, pourquoi ma tigre abandonne zame nangayo? Yesu wotika bisote. Wana nini wotigi nga iboye? Tuna kibari
Yes, tu na ganini.